Soki faut moto azala sélectionné na francophonie, eza moto aosala promotion ya langue française. Nayebi te, omona se trompe. Francophonie eza mpona langue française. Francophonie eza mpona langue française. Moto alobaka langue yango bien, atya yango mpena bamo ebele, bamona ebele ya banzembo na ekotaka bafrançais. Ocomprendre? Banzembo na ebele ekotaka bamo français, tout ça, tout ça, tout ça, ocomprendre? Nde ta mosusu bato wana nde faut bazala na francophonie, basala promotion ya langue française. Francophonie oyo eye na Congo, le jeu de la francophonie. Mais chose grave, na kamwe, namoni bato tu baa na francophonie wana, bana yango balingala phonie. Bill Clinton ayembi, asali Na Lingala, playback na na Lingala. Lingala. So ayo promouvoir langue française na na nini? Saku Polingo to Majumbo Maestro. Nakotika yo te na ngai, motema na yo eza ya kobeba. Ve nanga Dikando ayoyemba na lingala, ayo promouvoir langue française na nini? Francophonie. N'est pas une source pour étudier afin de les comprendre et de devenir expert. Alors jusque-là, même le sage de ce monde. Donc moto akoya koya yemba makambo bafrançais bana yango besoin eza poadra, parce que avida na Bordeaux. Nga déjà état qu'égyptien, nalaka nanga pour bafrancophonie wana te. Surtout toza te, nga asepeli fort. Peut-être nde yaki prière nanga, tozala te. Eza banéocolonial, eza baforme mosusu ya bacolonisation. Ozo comprendre pourquoi bacongolais kaka faut bazala baisaac, bazala banani? Est ce que mokolo nini bosala mpe lingala phonie na kati ya Stade de France, bafrançais baloba lingala journée? Nga moto oyo tu aparticipe na jeu ya mondele, na considéré le roi chien. Eza injure te, bazongo na cadre injure te, na rôle ya chien. Chien, mosala na yaka nini? Bakendaka ne chasse pa chasseur po asala nini? Abelela bandeko na ye banyama na kinyama, boyoka mbwa neti baattaquer baanimaux sauvage. Ale, chasseur aosala nini? Aobeta. Eza même jeu bajouer eza mpe nanga Dikando pa Macron. Eza jeu ya chien. Bakende chasse, bakumba neti chien, bakende chasse mpo ya na popularité. Macron justifie makambo ye na France ke baafricain balingangaka ata na banda nde bayambi ngai na ka ya Ferre. Leader a leader, un prophète asalelaka ainsi dit l'Éternel, asalelaka ainsi dit l'Éternel, asalelaka volonté ya bato te. Il faut asalelaka ainsi dit l'Éternel. Ye moto aza guide ya bagaulois, bagaulois bakoguider ye te. Gola bato ya mingi mepai bagaulois, ye aza nzambe na bango, akodekosaka na bango te mpo asala likambo. Likambo oyo ye amoni mabe, bango faut bamona yango mabe. Mais oyo bango bamoni mabe, so yango nango malamu, faut impose bango, bakomisa yango malamu. Gola mpe ndenge aza na fin, bato ata yaki oyemba na ndenge baplay wana, esimba te mpo eza jeu na ye te, amaîtrise yango te, eza jeu na ye te. Partir eta mosusu ya boye, nga moi teke mpona date, so mpona date ya bakela ne ya commerçant. Ozo comprendre? Tumba alobaka nzoto na mbetu, mbongo na maboko, nzoto na mbetu. Ozo comprendre? Ye aza musicien, mbongo na maboko, mbongo na podium. Ye abaka mokili. Mais soki elongo basi namoni neti amoni neti mwa genre, mpona nini omoni sikoyo jeu bato ya nini? Faut bajustifie équilibre entre jango bakende yango na nde bakende yango wana. Normalement batya bango nyonso jour moko na niveau ya Zakari. Zakari aza iPhone 14 Pro Max, aza kilo makasi pili wana. Bafrère na bafali baloka bapile ya bango 14, bawalimate Zakari te. Ozokomona bango te biso. Donc c'est profond bango. Donc Zak la vérité ebele na culture ya Congo, so azwa yango te, eza kaka mpona kusi ya ku Ferre alobi ya ye, Likambo alobi ya ye. Mais akoyala mpe biso kopesa mpe conseil, parce que balelo azali. Obika conseiller présidence, bafutaki oyo nalobi oyo eleki tu kozala su mosusu te. Okitwa kitala, okitwa kita ti kokita, moto tikaki okoya kokuta kolokoto e ata lotoko kwiti nango elangwisaka te neti bolingo ya Natali Bumba. Natali, Natali, Natali Bumba, kaka maloba oyebisaki nga okobalanga, lelo ekomi contraire. Onéglige moto alingaki yo na ntango ya pasi, oprefere alingi yo mpo ozwi. Un jour okokoma na yo bipatapata. Mwana mama. Obominga otiwenga donc. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Hostelmac vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Voilà, vous êtes euh, nombreux à nous suivre encore une fois sur euh, Congo Mokili. Par rapport à l'actualité, vous voyez bien que l'actualité a dominé. Depuis la semaine euh, passée, tout ça qui bon, on a à francophonie, oh, tout le monde plusieurs absences, il y a bah, différents artistes, on a biso ebele, notamment euh, Koffi Olomide a participé et puis tout le monde encore une fois Ferre Gola oyo azalaki désigné kobeta bongo na francophonie, na ouverture ya francophonie. Malheureusement, na dernière minute, Ferre Gola n'a pas eu lieu ya jouer na francophonie. Aboyaki toyebi te qu'est-ce qui s'est passé. Je pense que dans quelques jours tokozwa bato oyo bacommunicateur ya Ferre Gola oyo bapesaka biso bainformation, bameka mpe koéclaircir biso pourquoi ça n'a pas pu marcher. Mais aujourd'hui, encore une fois, toza na plaisir ya koyamba Blana Mwana Mama Nana, Blana Mwana Mama Nana oyo évoluera bon au sein du groupe Quartier Latino. Avec lui, on va essayer de décortiquer cette émission. Pourquoi pas de parler aussi l'absence de Koffi Olomide na francophonie? Pourquoi pas tout sur la mob actualité live euta kosalema? Ah, mwana mama Nana azalaki présent. Et puis tout sur les sous sincère condoléances aussi à maman Cindy Leker oyo auti koperdre bongo maman na ye. Je pense que Congo Mokili toza vraiment de cœur na maman na biso Cindy Leker, la première dame. Et tobosani lisusu te bandeko nyonso tout oyo baexerçaka travail au sein de cette entreprise, le réalisateur de cette émission, Arnaud qui est derrière la caméra, Sims Essele, le directeur technique, nabosanaka te Anel Kabafosset, sans oublier le premier partenaire de cette émission, Yaline Mwimba, depuis Paris, nabosanaka te. Nabosanaka lisusu te alors Manzeku, oyo aza koséjourner depuis Dubaï, nabosani te avec la grande famille na biso moko, bandeko oyo yanga baza se retrouver na Dubaï. Encore une fois, merci na bino parce que bosoutenaka mpe émission ya ndeko na bino. Nabosani lisusu te Blanche Neige oyo tozalaka ne bongo de temps en temps na Kin awa, sans oublier le gérant patron DJ Frank Nachetemba. Nabosanaka te, nabosani te baboîte oyo esalaka aire moko so tokoti tozalaka mpe mwa bien. Nabosani te bozala na ebele na ville wana, tokotanga mpe kombo te. Et naza koremercier le boss Kalala Ilunga depuis Kolwezi, oyo oyo andima kosoutenir émission na biso. Vraiment, avec lui tozalaka vraiment d'accord. Nabosani lisusu te l'honorable Gaëtan Kodia na ngambo ya Brazzaville, oyo mpe andima kosoutenir émission na biso, sans oublier Olivier Dumu, Augustin Nzambe, toujours na ngambo ya Brazzaville. Et vraiment boza ebele. Nabosani te Kumu Dabira, donc côté kuna Dabira, le général Dabira, nabosanaka te Nkumu Dabira. Naza kolela lisusu mabe ser moko ya bien, Nkumu Dabira na ngambo ya Brazzaville, epatalaka mpe émission na biso. Shela Kibwila, ah, ye so natiki ye te, eza mobulu. Donc Shela Kibwila depuis Paris, Alino, je pense que boza ebele oyo natangaka bakombo te. Je pense bien qu'à travers cette émission boyokoka yango. Tosolana na Blana Mwana Mama Nana. Je pense que baactualité vraiment eza ebele. Je dis déjà bonjour, mwana mama Nana. Ibra, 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 bonjour. Kaka ndenge tolobaka, question ezanga réponse. Papa na Nzambe nani kolala mopepe nini oseye suka mpe fin du monde eza journée nde tokozanga baréponse akopesa. Mais déjà mpona banda, honorable Cindy Leke auti operdre mama na ye, cher mama mpe être cher ya vie na ye. En tout cas, quartier la tomona nde bavo eza kozika. Donc sincère condoléance la famille, voilà. Tolelai makasi mpena. Toyaki en plein tournage ya clip, clip, oui. En plein tournage ya clip ya Mwinda, badanseur kutu babanda ye déjà, etikali kaka biso tokota boye bu messager. Messager. Donc toyaki na choix te. En tout cas, Nzambe azala na mama esika ke apema na kimia. Oyo apesa biso la plus belle voix d'Afrique féminine, donc moto apesa biso honorable Cindy Leker, mama na ye oti ozala te. Mais quartier la te eza nango. Eza nango quartier latin, eza nango, toza na biso bla na ye yo. Donc yo mpe ye yo, baquestion eza yo, baréponse eza yanga. Trésor Lusamba Telbi, place oyo ali, napesi yo mbote. Trésor Lusamba Telbi, mama na Brinel, mama na Newman, mama na Mandi, mama na Giovanni, bambote na yo. Jonas Benga, le nécessaire boss Ilonga Kala la Kolwezi, beleli ayokaka. Jean Epenge de Lwalaba, général, place oyo ali. Jean Epenge, napesi yo bambote, place oyo ali. Cristali Maposo, Jean Paul Bwenge, Jean Paul Bwenge, place oyo ali na Point Noir. Donc toi nom de cœur, mama Emeli Nzemba, tous pepele ya mbete. Oloba question eza ya yo, baréponse eza yanga. Prends tout, Vino Mulenda. Oyo bacollection lisusu? Na lelo toza tokimi mwa telebe dimi mpo teni ya sport. Toza na biso kaka na badida ngwala na boyi na fula kombongo adida ngwala nde toza na biso kaka, mais oyebi kaka na makolo, mais makolo kaka telbi toujours. Telbi toujours, ouais. Voilà, mon maman Nana, qu'est-ce qui s'est passé encore une fois? C'est vrai que l'honorable Cindy a perdu maman. Tu vois, moi, bref, maman Belagi. Ah, maman, j'ai moi, maman, moi, moi, long moment est malade, donc Nzambe pesaka, Nzambe azwaka. Nzambe nde adécider ke mama ke ovanda na liboko na ye ya mwasi kuna na mboka ya pe ya kimia. Donc moto akufi, akite baproblème to eza na monde yo, balobaka ke son âme repose en paix. Moto mpe akilala, baloba ake kose reposer, mais oyo akufi, balobi âme na ye reposer en paix pour l'éternité. Mais lokwa ngai naza égyptien, donc nayebi ke tokufaka mpo tokee libela te, tozonga lisusu. Donc nga na croire na réincarnation. Donc nayebi ke ata okei, mpo so corps oyo ezobelabela, ezosimba lisusu te, je peux demander à Dieu, en tout cas Nzambe, détruire corps na kozonga lisusu bébé na corps mosusu oyo eza propre, compatible na esprit na nga. Donc moi, je crois à la réincarnation, parce que tomonaki même na Bible, ntango Eli asalaki miracle devant baprophète ya Baal, die na pensée ya Nzambe ezalaki ntango mosusu baprophète ya Baal wana base convertir, bandima Nzambe ya Eli. Mais Eli na se ya sentiment, na se ya mwa lolendo, akatisaka baprophète ya Baal na tu mitu ya roi. Tunaki nasala na bango nini? Bakata bango mitu. Alors Eli akokaki koséjourner na séjour de mort en paix te, mpo azali na mabakila na maboko. Fa azonga lisusu na corps ya Jean Baptiste. Jean Baptiste, mwana moko abina na fête ya roi. Roi pa tuna mwana nana se elo nini, mwana nasengaka motu ya Jean Baptiste. Donc Jean na Eli bazalaki motu moko. Donc eza réincarnation. Même Jésus, lokola Adam asalaka lisumu, le premier Adam aliaka mbuma, paraît-il na histoire ya Bible, na bi c'est faux ou c'est vrai te, c'est na ntanga ya Bible, fallait deuxième Adam wana akoki kokevanda te en paix na séjour de mort, mpo azonga lisusu na bamasumu ebele azalaki nango. Fa azonga na corps ya Jésus Christ. Lokwa ye moto akasaki réparation ya Israel na Nzambe, fallait lisusu azonga mpo azongisa réparation ya bana ya Israel na Nzambe, c'est ça. Voilà, mon maman Nana, je pense que bato ebele baotala biso. Est ce que tokoki d'abord koyeba pourquoi il y a eu cette absence ya Quartier Latin, la francophonie? En tant que musicien Quartier Latin, en tant qu'un analyste, et puis, et pour yo, pourquoi il y a cette absence? Qu'est-ce qui n'a pas pu marcher? Bon, eloko ya liboso, nayebi te mama ndenge elekaki, mais déjà soki faut moto azala sélectionné na francophonie, eza moto aosala promotion ya langue française. Nayebi te, omona se trompe. Francophonie eza mpona langue française. Francophonie eza mpona langue française. Moto alobaka langue yango bien, atiaka yango mpena bamo ebele, bamona ebele ya banzembo wana ekotaka bafrançais, ocomprendre? Banzembo na ebele ekotaka bamo français, tout ça, tout ça, tout ça, ocomprendre? Nde ta mosusu bato wana nde fo bazala na francophonie, basala promotion ya langue française. Mais chose grave, na kamwe, namoni bato tu baa na francophonie wana, bana yango balingala phonie, mais lingala mpe eza mabe te. Neti nga déjà etake égyptien, nalaka nanga pour bafrancophonie wana te. Surtout kutu toza te, nga asepeli fort. Peut-être nde yaki prière nanga, tozala te po parce que wana prière na yo, mais prière Quadra Koraman. Te, mpo na nga, otuni nga te, otuni ngai avis na nga. No, otuni Quadra te, otuni avis ya musicien ya Quadra. Naolobela sikoyo selon Quadra te, selon ndenge nga na conserve makambo. Kozala na quartier na te, mosusu aza musulman, mosusu aza kimbangiste, mosusu aza. Nga soki nalobela sikoyo tant que croyant africain, moto acroyaka na moralité, na divinité africaine, donc nazalaka nanga contre babiloko ya bafrancophonie wana, parce que eza banéocolonial, eza baforme mosusu ya bacolonisation. Ozo comprendre? Eza baforme mosusu ya bacolonisation. So olingo comprendre yango, eza na exemple mo même Jésus Christ abi nature eko enseigner biso. Omoni baniao baza na langue na bango, bana langage na bango. Comprendre? Niawu aza na elobeli na ye, mbwa mpe aza na elobeli na ye. Nandimi te baniawu mpo bas'épanouir to base communiquer bien, bazala na posa, bazala na posa bakoma kosalela chienchophonie, langage ya bachien, chienchophonie. Ozo comprendre? Nandimi te niawu se sent à l'aise na kiniawu na ye, aloba kiniawu na ye. Ozo comprendre? Eza colonisation linguistique. Comprendre? Colonisation linguistique, kosala blague te, parce que colonisation eza baforme ebele: eza politique, eza religieux, eza na oyo toza na colonisation culturelle. Bafrançais baolinga badémontrer bino ke kimongo, chiluba, kiyaka, kinini, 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 ça vaut pas la peine. Donc français nde eza langue mo mère, langue mo universelle. Ok, langue na langue, entité na entité, entité culturelle na entité culturelle, Nzambe apambola bango na langue oyo kosala bango basala conversation bien. Siko francophonie, ampleur nango neti francophonie, ampleur nango neti mpa na ngai ekozala neti nini mpona bato nde naotala bato baoswanela yango, naza to naza te, batie oyo batie te, nde ezolobelanga rien, parce que tozo à chaque moni ete toyoka na francophonie na Mobutu, place azalaki, libumu na ye na cercueil ekomi na se, mokongo ekomi likolo. Pourquoi Mobutu ayela biso recours à l'authenticité? Tozongela bakombo na biso baafricain, faut balutter no contre baprénom mo, baprénom bablana, baibrahim, po okuta israélite moko te. Mobutu alobi okuta israélite moko te nkombo na ye Mambweni Kasongo, eza te. Pourquoi bacongolais ka faut bazala baisaac, bazala banani? Est ce que mokolo nini bosala mpe lingalaphonie na kati ya Stade de France, bafrançais baloba lingala journée? Nga na makambo topense, eza toza na langue mona Afrique, eza ezala répartitionné presque na betandi ebele africaine. Langue lokola swahili fe koma langue mère ya Afrique. Afrique momba fa lobela, faut tosalela baswahiliphonie. Toki mpe bafrançais, toimpose bango mpe, mpo eza guerre culturelle. Grand rendez-vous de donner de recevoir. Faut ozala na eloko opesa mondele, mondele mpe azala na eloko apesa. So mondele apesi biso francophonie, en retour biso topesi mondele eza te. Donc towela makambo éphémère, makambo neti nga. Mais ezalaka Taka banda tovanda banda mboka. Francophonie wana ebandi, ata nzela stade na oleka te, tie esila po epesaka kanda. Nga oleka yango te. Moi, suis africain, ozo comprendre? Nga mpe na africain, kosala blague te. Mais na francophonie yango nde totekaka mboka te, ipare te yango. Oteka mboka nde oteka francophonie? Eza baye koimpose bino langue ya bango, langue ya bafrançais, baye impose bino yango. Oteka bon? Mboka na bino nde Oh. Ozo comprendre? Oteka mboka na bino nde? Ezala nde bongo. Oh, eza na contradiction. Ozomona babi francophonie, mais Bill Clinton ayembi, asali Na lingala, playback na na lingala. lingala. So ayo promouvoir langue française na Na nini? Ve nanga dikando ayoyemba na lingala, ayo promouvoir langue française na nini? Parce que bango moko baorganisateur wana bayebi te ke na francophonie n'est pas une source pour étudier afin de les comprendre et de devenir expert. Alors jusque là, même le sage de ce monde, donc moto akoya koya yemba makambo bafrançais baa nango besoin, eza po être parce que avida na Bordeaux, alobaka français ya je suis te, ya bana palin te, ya badive te, na palin alobaka français scientifique. Mais Ozo comprendre? Mais Fally pas aloba français, ayembaka mpe français. Koloba français, oui, c'est bien, mais ayembaka mpe na français. Ok, so Voilà pourquoi baponaki ye mpe. Français, c'est bon, bien, asalaka bien. So yemba mpe na français, c'est bien. Kasi yango bazwaki ye na Mais nga francophonie. sikoyo nalobi na yo, nga na préféré na nga taki africain to promouvoir swahili na Afrique mobimba. Donc, to dégager makambo ya francophonie Est-ce que yozomona na RDC? Tu vois ça normal? Omona makambo normal ke passeport congolais esalama na Congo te? Te, passeport congolais esalama nango awa. Non, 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 eza contrat, eza usine ya bato misusu, eza entreprise ya bato ba Ya babelge bamemela Ah, biso yango. eza ya biso te. Actuellement kutu nde bakati, bana bakata contrat Eza ya babelge. biso te. Toi, tu crois que carte d'identité ya un Congolais, carte d'identité, hein? Carte d'identité ya un Congolais esalama na Congo te? Okocroire yango? Toa na crise d'identité, frère. Yo kocroire ke mbongo ya Congo, ya Congo, franc congolais esalama na Congo te? Franc congolais esalama na Congo te. Alors, c'est dit à quoi, toutes ces histoires oyo tomonaka oyo Yo na monaka mboka? Babanke, ke na banke yango mona nde basala bambongo yango te. Eza dit à quoi, bamakambo oyo C'est pas tomonaka? nous, eza kaka mundele. Tomoni usine wana na kati ya Congo esala mbongo, eza ya biso te, eza kaka mundele. Donc tovivaka mpona mindele. Nabi franc CFA esalamaka na Afrique te. 80 terrain ya France, 20 ezongelaka na zone CFA wana, babénéficiaire nani? Tu comprends pas? Tozobunda baprésident na biso Afrique balembisaka na respect te bapesaka bango. Neti biso baafricain tozobunda baprésident na biso Afrique balongwa bagouverneur, parce que ce sont pas des présidents. Balimbisanga, baza bagouverneur parce que bagouverne, bazodirige maintenant babale na ba all men na tête. Batie bango babale boye pa ba Joe Biden, ba Macron, banini. Tshisekedi aza na posa adéveloppe mboka na ye, adéveloppe mboka na ye, adéveloppe mboka na ye. Mais Kagame amoni échec na ye na Est, akende kosigner na Braza, comprendre, ainstaller bango. Bayaka na idéologie nini? Base. Base ya balona bandeke, banini, bapondu, babokola bangombe. Après kos'installer na Braza, Braza aza frontière ya nani? Ya Kinshasa. Soki Tshisekedi azalaki na moral, président soki Tshisekedi azalaki na moral ya Poutine, normalement faut attaquer mbamo Braza. Poutine ataka Ukraine, pourquoi? Parce que autant baye kotia siège na bango na pays frontalier ya Ya Ukraine. Ya Russie. Russie entre Ukraine. Baye kotia frontière, Frontière base na na bango bango. Na frontière. Ozo comprendre ndenge mpe Poutine atrike bango, atie mpe na Biélorussie, akie tie na bango mpe base. Base. Ezokutana mpe na bango. Na bango, voilà. Ozo comprendre? Parce que eza eloko Brazzaville esali. Rwanda yo otya base na ye na Brazzaville mpo amona biso direct capitale. Goma yaka mosika, banda babanda lutte ya Goma 30 ans, bakoma. Bakoma Kin te. Ocomprendre, bakoma Kin grâce Très belle réflexion. Bakoma Kin à travers Kabila le père, parce que Kabila le père azalaki na lien na bango. Bacongolais balembe mpe déjà maréchal Mobutu. Ozo comprendre? Sikoyo nde tolingi na biso Fatshi boye, ozo comprendre, c'est difficile lisusu Est baya su baluka su rebelle moko akota ti Kini, ekomaka cop a M23, tokangaka koto. Koto, tolia na biso tolia. ba or balia bani bani. Sikoyo te tosala lie sikoyo na papa Sasu. Sikoyo papa Sasu mpe ndenge aza wana, aza grand politicien, aza grand politicien, mais ayebi ke ndenge barwandais baya envers ye eza mpo bamona Kini direct. Baye na baintérêt mpo bamona Kini. Bamona Kini. Donc soki Congo ezalaki na président Tshisekedi azalaki na morale ya Poutine, na force nucléaire lokola Poutine, fallait mama attaquer Braza. Attaquer Braza. Mais ce que to ekoleka na ndenge nini? Ekoleka na ndenge Makambo nini, toloba mwana no mama? Ezalaka mambo bapeuple te. Entre nous, le peuple congolais, le peuple brazzavillois, nous sommes des frères. Le peuple congolais, le peuple angolais, nous sommes des frères. Mais eza makambo ya badirigeant na biso africain. Sont pas des dirigeants, sont pas des présidents, ce sont des gouverneurs. Président monde eza Joe Biden. Moni baaméricain baboma kaka plan ya Hitler. Babomi plan ya Hitler, azalaki nango diriger monde comme président, seul président ya monde. Ya monde. Bango baboma plan wana, barécupéra projet. Bango net Joe Biden wana aza na décision sur Congo, mais Congo eza na décision sur Joe Biden te. Tu comprends? Ana droit ya kosanctionner général bagénéraux congolais, mais président congolais aza na droit ya koje, aza na droit te ya Ya kosanctionner bagénéraux bagénéraux américains. Toa na colonisation jusqu'aujourd'hui, tobukeke kwa Lumumba, tozwa indépendance te. Tu comprends? Ok. Donc c'est ça. Alors tozokende molomolo. Okosenga na badirigeant oyo badirigeant ya mboka, okosenga na bango nini? C'est vrai que toyambaki francophonie, mais apparemment secrétaire oyo, secrétaire ya francophonie, madame wana ya Rwanda, tomoni ete bacongolais badégage aya te. Yo okogérer makambo bango ndeni? Tokota mpe lelo mpe na mwa makambo bango mwa moke. Nalobi ya bapekisa yo pondu na hôpital, ma ole pondu ya madesu, olekaka pondu te. Ole pondu. Yo boyi madame wana francophonie ya secrétaire général ya Ya Rwanda, Rwanda. oadopte, oaccepte francophonie. Est ce que ombre ya madame wana oza sûr te ke ezorégner sur l'impact na makambo ya francophonie? Ombre ne eza te. Baboyaka motu te, baboyaka système. Nous les Africains, torefusaka blanc te. Blanc, c'est une créature, donc baba bacréature de Dieu, ozo comprendre? Bablanc, bablanche, baza bacréature de Dieu. Donc ce sont des créatures de Dieu, mais eloko toboyaka chez bango eza système gouvernemental na bango, système bango baodirige monde. Nde ta mosu biso baafricain toboya. Me ngai eloko na koloba eza, tunenga question sur nde baboyaki madame. Nde baboyi madame secrétaire général ya nani, ya Réponse nango francophonie. napesi yo tina soki boboyi, bapekisa Boyi- pondu na hôpital, bapekisa yo pondu na hôpital, mole pondu. Mole pondu madesu. Olekaka pondu ti, ozo comprendre? Ata eza mélange na madesu. Olekaka pondu, ozo comprendre? Esali oka même effet oyo bapekisela wana. D'ailleurs na ngai alobaki ya bazala na bango, bacongolais bazwaka temps ya koréfléchir sur mboka quoi, bazwaka temps ya koréfléchir sur mboka, esala bien, bazwaka temps. Esala bien. Mais mwana mama nana, mwana mama, tozonga vraiment epai tokende aprestation ya bandeko baprestaki lobi. Ntango yo moko ovandaki, omonaki yango ndeni? Na francophonie? Notamment Bill Na Clinton. francophonie, moto ayembaki te. Na francophonie moto ayembaki Basala playback. Mais eza bayembaki, est-ce eza prestation? Omoni yango ndenge nini? Malgré tout basali baki baplayback. Playback. Toyokaka banzembo bada na babara. Bakobina mwa banini wana, babenga yango nini? Eh, bino bato bapart wana, babenga yango nini? Chorégraphie. Bachorégraphe wana, Bon, bachorégraphie nasepele wana. na biema Bill, eh. Bill amaîtrise mwa scène malgré aza na problème ya administration, ya management. C'est un grand artiste. Bill aza parmi ba na génération na ye, nayebi te moto aleki ye aza te, me bato ya niveau na ye baza. Baza baniveau moko na basele yo, baza baniveau moko na ba CNL, baza baniveau moko bajanta bakaluji wango, balikolo na bango baza badimension moko. Mais sauf que ye aza na talent ebele, ana foisonnement de style, mais amanka management. Moni lipa mwamba so ekoti Memling, échange prix, ozo comprendre? Prix osombelaka ngo libanda na 500 francs, mwamba 500, mais soki na Memling baotekela ngo 5 $, babénéficie combien? Po Memling otala na salo exposé ti kobongisa tiombo na cité na botour yaka ndenge moko te. Local ya ofuta ata mosu 250, ta cité afutaka nde kaka 5000 francs na fin du mois na liboso ya table nde na coin. Donc na biso ke Bill aza sikoyo olipa mwambo fe kota Memling, bachange yango, osala exposition nde bocomprendre valeur ya talent na ye. Mais c'est un talentueux. Biso tutu bafani na ye, moto aloba aza fan na Bill te aza te. Mais kota vie na biso, Fally pour l'artiste, omonaki chorégraphie, chorégraphie ndenge nini? Makambo elekaki ndenge na ngambo ne? Parce Bon, que actuellement il faut toloba, toloba, parce que kotia déjà o représenter Congo na G ya francophonie, ça pèse aussi, hein? Non, eza kaka neti Ça pèse aussi. Eza kaka neti mbwa. Parce que ndeko na biso Ferre Gola, papa Nakosilisa. Hervé, oui, vas-y. Si ça non question. Parce que papa Hervé batiaki ye wana, Ferre Gola mpe batiaki ye wana malgré la dernière minute. Esimbi te, toyebi te pourquoi, baraison toyebi te, mais au moins quand même l'artiste Fally Ipupa na ouverture asali quand même mwa makambo monani mpe quand même. Te, bolingani na bona africain, moto tu abeti na francophonie, nga na considéré lokola te, nafingi te, totiango na contexte injure te. Na réflexion na nga take musicien philosophe, omoni nga aza na deux parties: na partie chanteur, na partie philosophe. C'est ma partie philosophe nde dérangeaka bato. Yango kaka porte parole chante pas, il parle trop. Omoni Jésus asala mpe succès na mokili kaka na oyemba te, Kimbangu mpa yemba na ye te, kaka na koloba, prophétisa maloba neti kala. Lelo andimi teke banzembo ya Lwambo, baprophétie ya Kimbangu. Ozo comprendre? Po nom de Kimbangu bato basala bamiracle, mondo de nzembo ya Lwambo moto akobika te. Nasepelaka mpe nde nalobaka. Donc so nga na philosophie na nga, nakoloba nga moto oyo tu aparticipaka na jeu ya mondele, na considéré le roi chien. Eza injure te, bazwango na cadre injure te, na rôle ya chien. Chien mosala na yaka nini? Bakendaka ne chasse pa chasseur po asala nini? Abelela bandeko na ye banyama na kinyama, boyoka mbwa neti baattaquer baanimaux sauvage. Aye chasseur aosala nini? Aobeta. Eza même jeu bajoue eza mpe nanga dikando pa Macron, eza jeu ya chien. Bakende chasse, bakumbe neti chien, bakende chasse mpo ya na popularité. Macron justifie makambo ya na France ke baafricain balingangaka ata na banda nde bayambi ngai, bajoue se automate ave nanga dikando ve nanga dikando. So moneti abénéficie nango neti cv na kitisa Macron na banda no na ye na Macron, moto abénéficie plus na atterrissage wana eza Macron ke ye, parce que Macron la politique gagne plus que Fally la musique, tu vois? Donc nango bano sikoyo bato to babeti na francophonie, bajouer rôle ya chien na chasse. Ozo comprendre? Baye baye lokwa bachien, bagangela balanga bamongo, balanga bakongo, balanga banani, aya tobimisa balanga na biso na bamongo, balingala, banini. Ete siko mondele aobimisa bale, aotire culture na biso, aotire yango. Liti ya mondele ele ezokende kosimba. Tu sais que aujourd'hui na Bakongo, nakenda mboka na ngai santo ya na kwe moko te, balobaka bikongo. Même ntina fin fo na ngeba, nakenda pudi wana na mboka na biso, bana bayoka soni mpo balobaka kikongo, bapréféré baloba français na so aloba français na lingala, omona ete aza évolue. Ozo comprendre? Alors eza crise d'identité. Crédit ya Airtel okotya yango na sim ya Africell te. Ozo comprendre? Esenga lokola babenga yango, esenga lokola le mot qui convient ekoya. Ozo comprendre? Convention nde omonaka ke olingi otindela moto crédit na autre réseau, faut kende osignale réseau wana ke nalingi natindela bino. Donc baréseau bamo ofutana na mwa te. Bino Airtel bona ndeko na biso ya Orange ya boye, bato na bino batindeli bato na biso, bato na biso batindeli bato na bino crédit. Ndenge mpe mondele mpo aimpose langue na ye, normalement faut anégociaka na baancêtre oyo basala balangue wana. Ozo comprendre? Mondele abenga moto asala tige allumette, abenga moto asala oyo totyaka na bouche wana. Cure-dent. Cure-dent. Abenga ye savant. Bo sikoyo moto asala recette lokola ya pondu na madesu, aza savant te. Ndeni akomprenake pondu bakata yango te lokola matembele, batuta yango mai nango, basalaka nango boye, batiaka yango poivron, batiaka yango solo, mélange wana nyonso ya recette wana, aza savant te. Moto ya cure-dent aza savant. Yaya, keba. Nzete, moni nzete asalaka plus de millions de millions de millions de millions de nzete allumette, mais allumette moko kaka nde atumba nzete mobimba. Oyebi, nzete osala million d'allumette, mais tige allumette moko ezotumba nzete kaka. Eloko wana moko na francophonie wana, les ancêtres babonda ebele mpo bavandisa balango nde toza nango boye. Mais kaka omona francophonie wana, mondele azaka, mondele akalila ba 3000 ans. Mondele akozoni francophonie oyo ti 3000 ans, kimongo ekufa, nini ekufa. Alors bozwa moyen bien ya kocontrôle bino po parletaka parlement congolais eleka na langue nationale te, eleka na langue officielle. Bravo na bamalien. Lelo France, français eza so langue officielle na Mali te. Bamakambo ngo akanisa yango wana. Soki nga bamakambo na bino wana, Ferre ayembaki te, babeti ye 12, nani Dikando abeti de soki alpha omega, asonaka wana te. Loso aza alpha omega, aza double fois chien po azoroule, ake chasse deux fois na chasseur po atiwe. Ye alobiki aza roi ya Anamongo, bakokonaki so prince ya Anamongo. Anamongo eza na balangue ebele, eza na Kimbaka, eza na Kimbonda, eza na babiloko ebele na kati. Mais ye mosusu prince ya culture Anamongo aye na langue moko étrangère po etiwe balangue ya royaume na ye. Est ce que aza vrai prince to aza faux prince? Nayebi te. Quadra bakoronaki roi comme roi na Côte d'Ivoire. Baivoirien mpe baza na descendance ya baanamongo. Ozomoni Quadra beti roi, beti te mpona otiwe. Te, Quadra beti te. Il paraîtrait quoi, Quadra beti te parce que il n'était pas invité. Tozobandela question: pourquoi bainvité Quartier Latin te, Koffi Olomide? Parce que Koffi Olomide ayembaka, il s'exprime quand même en français. Quand même te. Ah, s'exprime en français, mais est-ce que pourquoi bapréféré kobenga bato oyo? C'est vrai, toboyi te, l'artiste Fally mingimingi mpe français ezokende, mais bandeko mpe mosusu, pourquoi bapréféré kozwa? Et puis toyei koyeba ke Zakari Bababase lokola azalaki parmi baorganisateur, apparemment ye nde motu abeti mo 12 pour que Koffi Olomide ase retrouve wana te. Nayebi te so eza bongo. C'est pas ça. Na mama mboka oyo, Quadra kilo China bazapele te mpe nanga ça que je le respecte beaucoup. Mais c'est lui qui ye moto azali même kozala ministre ya culture pour moi. Zakari. Zakari est vrai trop. Yo olobi bongo, bamisu baboyaka. Yango. Non, toboyaka. Amoni congolais so ayini moto, akoma koboya na baeffort moto wana asala. Au-delà ya bapolémique, Zakari aza sans chaud. Zakari aza moto moko boye, obeti coup sur coup nde loba mpe naso chandal. Mais en réalité, au-delà, mokonzi Zakari akoma na maîtrise de soi ke atiki korépliquer na n'importe qui, azwa vraie valeur oyo bakabulo bazwi lelo. Ozo comprendre? Moi, bamérite oyo bakabulo bazwi, Zakari mpe amérite nango ke ministre mwa culture, parce que ye fa azalaka mpena au milieu du village avec guerre nde nanga aza te Apparemment, village apparemment. Avec guerre te, akotala na bapolémique na batendance te. Akutani na masa nanga Abdul na Martyr, basali video mona te lese Ferre. Akutani na motu mo asali video mona te lese kote ya bawenge. Akutani neti esala neti lese balatino, neti lese kote ya ve nanga Dikando te. Ye fa azalaka neti Kabulo tilo. Nayeba club akumisaka te, nayeba club na ye te, ayimani avec tout puissant Mazembe to popo, nayebaka te. Mais dis-moi, ya vieux Zacle, toyebi place azalaka? Te, azalaka te. Ve nanga Zacle azalaka, azalaka na aza caméléon plusieurs à plusieurs couleurs. Soki kona bozali bien, aza motu nango. Soki mpe na oyo, mais ngai namonaka qualité na ye aza na matière sur le plan culturel, na matière akotikala au milieu du village, esale bien. Omoni lelo soki oyebi atya Zacle ministre ya culture, bawenge bakosepela te. Ozo comprendre? Bamouvement mosusu ta mosusu, bagaulois mpe bakosepela te. Sikoyo na niveau na ye, amérite ane te kozala gauche to droite po parce que je crois pas que ve nanga Dikanda kokotisa libongo na poche akabela Zakari 50 000 bala, asala yango te. Zacle azwa lar, ye azali nano na lar te. Ozo comprendre? Mais c'est possible akokabele mpe mwa 10 000. Na tozosolola, tozosolola 10 000, 10 000 na vie ya Zakari eza lokola bakabeli oseya kopa mai. Il va rien faire avec ça. Zakari, 10 000 dollars, osala yango. Ozo comprendre? Il va rien faire avec ça ya grave. Aosepela te ndenge wana. Soki ozwi 10 000, tosepela. Ozo comprendre? Babika mai nde omonaka, moi nde omonaka saki ya nguba wana. Saki ya nguba, so otyango na kopa mai, nini eza cher? Saki ya nguba na kopa mai. Kopo ya pamba to na mai? Kopo wana, mai na kati. Moi, je préfère mai. Te, saki ya nguba soki eteka na wenze na kopa mai, nini etekama cher? Saki ya nguba. Mais soki tokomi na désert, kopa mai na saki ya nguba, nini eza cher? Na préféré kopa mai. Ozo comprendre? Po bato bakokufa na soif ya mai. Ozo comprendre? Yango nga tali so nini, nanga tali soki ve na nga Zacle, ndenge aza lar wana, chéri, eza rien. Ba 10 000, ba 20 000, mais 50 000 bakabele te, pavi na na croire te. Ozo comprendre? Donc moto akobongisela bamusicien na nyonso aza te, sauf que ve na nga Zacle amérite koatteindre ba est ce que okoyeba tendance ya Claudicia? Aza golo to Toyebaka tendance ya ve na. Azala Quartier Latin to Wenge? Toyebaka. Azalaka Yusundu to Salif? Toyebaka te. Ye ma position nde ezalaka neutre toujours. Sikoyo niveau ya ve Zacle, fa azala nango. Mais ce que apparemment le vieux, il n'est pas vraiment nde tosantaka ve na so Claudicia. Sans que comprendre maman ata liso, c'est le plan culturel. Ta mosu Zacle na nombre ya nde koleka Claudicia. Ozo comprendre? So totuni bamise Claudicia bimisa po atia énergie, babima. Ta mosu aza teleki nango ebele. Ozo comprendre? So otali baidéologie oyo Zacle ya nango, ta mosu eleki ya Claudicia. Malembe, totala nano crédibilité te. Ezaka lipa mombe ekoti mingi, change nde prix na soki bazozaka nde bapesi epe place wana neti na bachaîne wana aevre, akoevre ta mosu mpe koleka Claudicia. Oyebi, napesi bongo bongo. Pourquoi? Parce que aujourd'hui bato bazo evre na plan, sur le plan média en ligne et physique, eza badescendant ya Zacle to ya Claudicia. La plupart ya badescendant ya Zakari. Natali so badescendant ya Claudicia, baabdul Kaba, bajonathan Bilari, baarsène Kamango, baa batendance mona baclaudicien. Est ce que sur le terrain baoganye bino? Jamais. Média ya Congo, physique et en ligne, banani basimba? Badescendant ya Zacle te. Parce que Bob La plupart. Moi, siko place Bob Marley aleki Michael Jackson, po Michael Jackson ndenge aza wana, arenia koleka Bob Marley, mais barasta baza ebele na monde koleka bata choko. Ozo comprendre? Eza choko na rasta. Comprendre? Batela na barasta bane baebele barasta, no Rastafaria ezwa place koleka bata choko. Bato balanda Michael Jackson, ozo comprendre? Bato balanda Michael Jackson baza moke. Ozo comprendre? Bamoke bavi na so badeni lesi baza mwa ebele te. Comment okotangaka vino deni lesi na mambo? Nde nazotala biso ndenge makambo etambola, ndenge na polémique te. Kasi te, wana ya descendance ya Michael, okotanga na couleur wana, toluki couleur wana ya mama Michael Jackson. Parce aluka couleur wana. Kasi odéveloppe na otango mingi te, tozonga tuna nini. Sikoyo oza te, bato nde baza ebele, mais sikoyo oza te, ondire intérieur nde na extérieur nde ezala na incompatibilité. Nokia ya, donc nakoloba nini, Nokia to iPhone 14, 14 Pro Max, baotyango pile ya Nokia torche, epela, epela te. Mo bapolémique oyo, bagenre ya bagolo na bawario na niveau ya Zakari. Zakari aza iPhone 14 Pro Max, aza kilo makasi. Pile wana, bapile na bafali baloka, bapile ya banokia torche, bawalimate Zakari te. Ozo comprendre bango te? Donc c'est profond, mama oloba. Donc Zacle améritaka ebele na culture ya Congo. Soki azwa yango te, ezalaka mpona kusi ya ku Ferre alobi ya ye, likambo alobi ya ye. Mais akotala mpe biso, okopesi mpe conseil, parce que lelo azali mpe. Obika conseiller présidence, bafutaki oyo nalobi oyo eleki tu kozela su mosusu te. Mais Kindingo azali na l'honorable Ezekei Babasi. Kindingo mpe lelo tomoni Kindingo amo se déchaîner contre l'honorable oyo mpe apesaki mwa coup de pouce ya kobima lelo ndenge akomi. Sikoyo Kindingo atombokeli biso nani, ndenge na biso nani, Kabulo te. Pwani Kindingo akosala émission moko te, adémarre Kabulo. Parce que Kabulo aka naître. Église au milieu du village avec Etienne. Nga alobaka visa te, mokolo comprendre aza iPhone 14 Pro Max, aonéglige nde bapile na banokia, acomprendre baa bacombo, barespecte bango, bakosala na bapele, mais bango bakotya ye poa te. Ozo comprendre? Mpo oyo asala bango to wana, bala batali na pane, baki na rêve batelema na tige. Ocomprendre? Yako bo rêve atelema na bango, bango barêve tige, barêve tige, acomprendre kaza grand. Mais Gims mpe tomoni mpe Gims mpe ase retiraki na dernière minute. Tomoni Ferre mpe ase retiraki na dernière minute. Nabi Gims akoma camarade ya Kemi Saba. Oyebi panafricain moko, Kemi Saba alobaka trop sur l'Afrique. Gims akoma camarade Kemi Saba, moto akoma okotisa Gims indusa ya Afrique. Eloko ya liboso Kemi Saba alongolisaka Gims France, alelo vana na Maroc. Ozo comprendre? Ti eza africain, européen blanc alaka te. Bereko namonaka bafamille ebele na Europe. Ozo comprendre? Kimbangu alobaki bakokende bakobungisa balangue na bango na baculture na bango. Alors si tu veux te perdre dans le monde, perds ta langue, perds ta culture, perds ta terre. Tuna Israël, heure bazangaki Israël, bayaki kovanda na Allemagne, pasi Hitler amonisa bango. Sikoyo biso bana biso babotama na France, bana crise d'identité. Bana balingi couleur na bango te. Bana balingi makambo ya mboka na bango te. Ozo comprendre? Na kati ya bandako na bino tout boza na ba Europe na ba Amérique, faut bosomba ba drapeau ya Congo botya. Oyesi bana soki obimi libanda okomi français, ozongi na kati ata drapeau. Ozongi congolais, tsaki madesu, nini même aliment epesaka contact na ba ancêtre. Ozo comprendre? Na ba ancêtre na yo. Bana balingi culture na bango te, balingi langue na bango te. Ah, vos choses africaines, les africains là, c'est la sorcellerie. Ozo comprendre? Mais sorcellerie eza na kati ya langue, na kati ya dictionnaire français. Ozo comprendre? Dictionnaire français eza na sorcellerie na kati. Donc bamindele ba sorcier mpe bazali. Oyo na Afrique eza te neti chômage, na Afrique ezalaka nde. Chômage ya lingala ezalaka te. Parce que tous les Africains banda kokende chasse, bête, banda kokende bazalaki ba architecte, bazalaki ba Africain to banda kosala chômage ya te. Soki na âge moko bovanda na ndako bafa kanga, faut sala prison, donc faut subir ba peine. Parce que mondele bayela biso diplôme d'état. Ba mesure par rapport à langue, oyebi oloba français to azuma. Eta mama yango te ya na chômage. Ozo comprendre? Soki eza nini? Question te ezalaki mpona échapper te, mpo nga so ba ange bango mokita. Nga aza bien na bazulu veni du ciel, na ndoto osolo bo cerveau efungwami likolo ekita. Donc question ezalaki nini? Okoki okima. Ozo comprendre? Donc culture na biso, Gims, question ezalaki Gims. Gims Gims akoma koboya makambo ebele ya ba français par rapport ya révolution oyo esprit na ye ekoma nango. Ozo comprendre? Gims atali ke francophonie wana objectif yango eza kokende kotuer ba langue africaine. Mwa bamasani bakendisaka baopenie. Bakoki kotuer ba langue na biso. Faut être trop prudent. Pourquoi bango baaccepte lingalaphonie te na kati ya nini na bango stade de France, bana bango balingaka balingi yango te mpo eza domination te. Nakojouer rôle ya chien te, nakende na zamba, nabenga banyama mpo chasseur abénéficie. Na suka bango bapesaka nyama nini, mbwa nini, mikuwa te. Est ce bapesaki mosolo so chasseur asoboma mboloko, apesaka mbwa misolo na mbwa moto asali akakanga mboloko. Na suka nango babénéficiaire ya francophonie, biso tokokaka mikuwa. Mondele moto azobenga po langue na ye dictionnaire etekama, langue na ye ekodomine na monde. Alors so langue na ezodomine, entité na ezodomine, bagénie na bango mpe bazodomine. Alors création nyonso oyo ozosenga na nkombo Nzambe epambola ngai Ibrahim, otala Ibrahim moko na Arabie Saoudite, moto azwa bénédiction wana parce que eza dessiné na pa epa na te mpo oza Ibrahim te. Nkombo na yo nde yo so natuni yo, yo nani, okopesanga nkombo eza intérieur na yo. Yango babaka non, prénom eya no te, Roma prénom eya no te. Donc Gims akoma na révolution oyo tosolo eza sm so batango na chiki boso babiki na bafere. Ozo comprendre? Donc eza mpona wana nde Gims aboyaki, eza kuma Ego mpona Ferre Gola, mpona wana nde Gims aboyaki. C'est vrai, on a compris. Bato baotala biso bacomprendre, bacomprendre le niveau ya réflexion ya Blana mwana mama nana, parce que deux fois quand tu es un artiste, il faut quand même kopusaka mpe mwa baréflexion mosika. C'est ça aussi qui fait l'artiste. Ezalaka toza artiste, oyembi yembi ebele ebele, mais na niveau mpe oza kotengama, esenga mpe babiloko. Na cas ya Ferre, okoloba na cas ya Ferre Gola, je suis contre ndenge aboyi obeta concert wana. Pourquoi vous êtes contre? Parce que tomoni mpe bagaulois mpe batombokeli Zakari Babaso mabe. Bato bakotala émission baloba azoloba makambo ose contredire lisusu. Pourquoi? Na cas ya Ferre, leader a leader, un prophète asalelaka esili l'éternel, asalaka esili l'éternel, asalelaka volonté ya bato te. Ifo asalelaka esili éternel. Ye moto aza guide ya bagaulois, bagaulois bakoguide ye te. Démocratie eza satanisme. Oyebi nde tolobaka République démocratique du Congo, tozwa Congo, tokabango mpa Satan. Démocratie nde diable, mpo soki bakulu na ba 100 tona 100 personnes, bakulu na ba 80, totikali na 20 bato ya normal, babi tovote, tovote loi moko kobomana na machete na nzela ekoma autorisé. So bakulu na bavote 80, masa na cameraman, biso bata 20 topoli te. Nzambe asalelaka théocratie. Na théocratie, bien ala dictateur moni oyo alobaki na tielo le deux chemin oyo choisir, wana eza satanisme. Nzambe oyo alingaka bana ya kotiela nzela ya bien na ya mabe, akotiela oyo ya bien te. Oyebi te, Nzambe oyo alingaka mwana netieli nzela ya malamu na ya mabe. Siko miso ya moto, so batie film ya porno awa, batie pasteur ote, batie bato ya 4 portale, film ya porno te, bayoka bateya te, batie discours ya Fatia, batie film ya porno, bato bakotala discours ya président, bakotala film ya porno, po miso ya moto elingaka komona mabe. Siko Nzambe anayebi ke moto alingaka mabe, atie lisusu chemin ya malamu na ya mabe. Masolo ya lokuta, Bible ayela bato, ozo comprendre? Masolo ya lokuta. Nzambe aza théocrate, aza dictateur na biso. Dictature na ye eza na principe de la création, babenga yango sikumasemono anza, la loi de la création. Comprendre principe ya création apesa oyo déjà. Yo ata oza magicien, oboya ye ke nga nalinga Nzambe susu na ngo tasata, apesa wana magicien condition oyo arespecta tilo na biso. Condition so oza na mokili, ofo pemaka. Magicien nini akoya kopema? Azaka. Eza condition ya Satan to ya diable? Eza condition ya Nzambe wana, condition ya Nzambe. Atiela magicien condition: fo subaka, aboya osuba. Aboya. Fo kenda mutu wana, aboya oke mutu wana. Rien. Fo miso ebetaka, aboya miso ebetaka. Rien. Ozo comprendre? Omoni koza magicien, mozo kaka na kati ya siko masemono anza principe, loi de la création. Gola bataringi mefai baka bagaulois, yaza Nzambe na bango, akodekosaka na bango te mpo asala likambo. Ye azotuna. Likambo oyo ye amoni mabe, bango fo bamona yango mabe. Mais oyo bango bamoni mabe, soki amoni yango malamu, fo impose bango bakomisa yango malamu. Pour moi, nasengaki dernièrement na émission, nabaki battle entre les deux F, Bataringi na Vela Bikando, babeta. Mais so francophonie yango déjà banégociaki yango mabe na départ, baboyi daya live. Mpo nini badéfavoriser déjà Batarini? So batie live, baningi ngongo na ye na valeur, mona guitare acoustique ya baespagnol, so baniati kaka epesa kota son de cloche. Ale déjà nini côté ya live, oyebi ke na disque masa na yaka fort, apesaka nyonso makasi mpe batechnique na ndenge ya disque. So asali playback, masa osala nini? Batrike sikoyo na match koto wana, batika ngo playback, baboyi live. Bafrancophonie ebele tomona bobetaka balive, ekomi tuna biso na Kongo biso. Te, balive bango botyela chichela wana bapalais ndeti. Na bien. Oyebi te, bamise ebele babeta bongo. Nyama aliaka na mabele, moto aliaka na me na mesa. Mesa eza stade de martyr, bapalais du peuple ya mabele. Donc batyela bango live ndenge bapalais du peuple. Eza ngai nini soki ofe regola ye moko na mpe nanga bikando balwaki bainstrument, babeta na style bo combien de francophonie gouvernement po bato bagere francophonie? Eza département culturel ya ambassade ta mosusu ya France, bazangi instrument te mpo batiana. Bato babe biso bacongolais lomba na tia so live, table live, KGF live, playback, bakenda pa Whisky, bakenda pa Davido, biso ataka tukutuku toleka. Ozokomprendre esthétique, ozo comprendre ya machine kuna ya machine bapika kol kote tomoni biso Tigana Black, ozo comprendre? Kote kuna tomoni nani, masa na nganga Noma Druma, kote tomoni Nicolas Wagadugu, biso bongo bakase déjà, ozo comprendre? Ah, so botie mwana epesa neti kote eleki koma tosalaka nini? Opesa mwana playback wana, ndenge playback napesaka danger, ekende aye déjà ko Gola mpe ndenge aza na fin, bakaka ta yaki oyemba na ndenge ya playback wana, esimba te mpo eza jeu na ye te, ala maîtrise yango te, eza jeu na ye te. Yango aboyi, yango akata na résilier ne contrat. Sikoyo eza nini? Ntango mosusu mpe totala leyingele yango, totala nano parti nano ya bien, parti ya bien. Ntango mosusu ya boyi nga moi teke mpona date, so mpona date ya bakela ne ya commerçant, ozo comprendre? Lumba alobaka nzoto na mbetu, mbongo na maboko, nzoto na mbetu. Ozo comprendre? Ye aza musicien, mbongo na maboko, mbongo na na podium. Ye deya baka ya mokili. Mais soki elongo so namoni neti amoni neti mwa genre, mpona nini? Omoni sikoyo ja bato ya nini, fo bajustifie équilibre entre jango bakei nango na nde bakei nango wana. Normalement fo batya bango nyonso jour moko. New Africaine, quartier nani, benanga likambo Wenge babeta même podium. Même podium na Stade de France. Batie bango même podium te, live bango de oyo bato baozela peut-être. Ezalaki bongo. Ozo comprendre? Bigando pesaka danger, grand chanteur, velanga mpe Bataringi, grand chanteur, bagas oyo makelelo ya pepe kani. Batya bango na podium, babeta nde piken piken. Oh, batie mpena motu, moto abeti, abeti te. Union africaine akozwa plaire motela te. Est ce esimbi? Esimbi te. Esimbi te. Eleki concert avelanga. Esimbi te. Est ce esimbi? Esimbi te. Eloko te domine to eza live acoustique ya direct ya streaming ya Koffi Olomide, ozo comprendre? Yango te domine, domine New Africain. Normalement New Africain bango atya deux mouvements, Bataringi na velanga Ferre Gola. Batterie nga na nga dikale. Babeti même podium après babengi Mark House côté babengi Fridolin. Batie bango wana. Babeta siko accompagnement siko acoustique. Ozo comprendre? Bango bazo comprendre acoustique siko bango même banjo tuna ba question. Nde frère ayembaka nde bolo te. Eh bolo te balobi bayoka yo. Batie bango nde siko bapanzi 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 bapanzi. Omoni so babetaki eloko wana. Papa mama na bial. Malheureusement, l'organisateur va jouer P vraiment, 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 vraiment bien. Mais bazalaki basi baza na baévoluera bien la culture. Pourquoi pas bapesa mpe baidée ya proposition ya bongo? Utakoka aza te. Ocomprendre? Batunaki bavi te, so batunaki biso neti biso toa mona biso toza bangongi ya nganga, batutu ya tia oyi ngungi ya nganga elakisi nini? Elakisi énergie oyo ezala na kati ya ndako ya nganga. Po ndako ya nganga ebengama ndako ya nga, po ndako ya nganga so olongoli énergie ya divinité, ya spiritualité wana na kati, ekomi nango musée ya beaux-arts. Ndenge na bikeko na académie de beaux-arts, ndenge bikeko na ndako ya nganga, mais komaka ndako ya nganga mpona énergie oyo eutaka wana spirituel evandaka na bikeko, ezolobisa bikeko, nde babengi yango ya soki ngungu ya nganga. Donc nga naza énergie na kati ya ndako ya nganga, naza tutu ya tia puku ya moto. Ozo comprendre? Ocomprendre? Po Nzambe aloba place mayele ya bato esuki ya yebandi, mais eza mayele na nga nao te, eza mayele ya bato baleki biso na mayele mosika. Nde place baosuka nde ayeta mosusu ye mpe ebandaka te. Baange ebandi, bagénie, baange, baarchange, ti baarchange de la face, ti le monde causal nde esikoya obanda. Po eza na septième dimension de la terre, prière tout tosala ekoma gêne te, esukaka bagénie oyo baogéne biso. Bagénie bamatiseli baange, baange bamatiseli baarchange, baarchange bamatiseli baarchange de la face, ti na septième dimension yango ezongo akitisi. Oza comprendre makambo ndenge wa mitamba sikoyo? Biso banga batuna mpe apesi yo na baidée akoma biso tanga France, toya bato mo batie biso na salle te, opesa na idée. Malheureusement baosala yango te. Je pense que bato ebele botali biso, mais pourquoi live streaming en faveur ya Koffi Olomide? Pourquoi Koffi Olomide préféré apesa biso live streaming wana, apesa biso avant-hier? Te, soki ozalaki nini, ezalaki Tomoni mpe présence na yo plana mwana mama na, tozomona mpe abwaki yo mpe fort, mais tozomona mpe absence ya Bobi Ronaldino makasi ces derniers temps. Alors yo mpo boyaki na ye nzela moko, okoloba nini à travers master oyo boyaki na ye nzela moko? Qu'est-ce qui fait que tomonaka lisusu Bobi Ronaldino te, mais yo quand même tomonaka même que Koffi azopesa yo toujours opportunité? La preuve année tomoni yo na live oyo ya Koffi Olomide ya streaming wana. Excusez-moi, moi kosusu. Merci tout d'abord l'opportunité oyo papa nanga Quadra apesaki nga, po toza ebele, nga aleki bato tu te, toza ebele, faut na remercier. Mais achoisissaki nga ya te, so achoisisse bamasa na mosusu te, nde alingaka bango te. Nzambe asalaka grâce na baoyo alingi mpe na temps alingi. Merci mpo nazalaki na tikali mpe na histoire ke nabeta na live mo streaming, natya mpe na cœur, mpe cœur ebalana mpe kitoko. Reproche mpe eyaki te, o cœur ebebaki o te, cœur mpe na pepe. Bapa mpe kitoko, bobina mpe bien. Pepele, tolati mpe danger contre apele soki na bacroise orchestre esombelaka bato bacroise. En tout cas mpena merci grand prêtre Quadra. Mais soki nga na koloba pourquoi live wana, omoni Quadra atikaka baconcert ya légendaire, baconcert ya Quadra etikalaka, baconcert ya Quadra mpena etikalaka, baconcert ya Quadra etikalaka, baconcert ya Quadra etikalaka. Yango mona préféraki abeta bord wana. Pourquoi? Parce que epesa mpena bato lisusu. Omoni ete okenda na badisque, basentiment mosusu bato bayoka yango bien mpena te. Bato esengaka bayoka wana balive, bacomprendre mpe batexte mosusu bien. Ozo comprendre? Mo neti banzembo lokola ba okitwa kitala kitwa nkita tikokita moto tikaki okoya kokuta kolokoto e ata lotoko kwiti nango elangwisaka te neti bolingo ya Natali Bumba. Natali, Natali, Natali Bumba, yoka koto kota winzosomba mboto olambela bana limbondo bena buyo ya mangombo ata nake wenze te na ndako gu ezali Natali. Mokolo ya Saint Valentin bango balati bakosa basusu jani the church nakosa na nga ze mposo ya bolingo na ngai ye Natali. Yoka suma loboko to. Patron esika mosala nayebisi ete nga bokono nzoka na lefo malade na prefere ovanda na ndako natalaka natali akoleka pa kozonga natikaka defile demode. Ozo comprendre, bato ba comprendre mpena batexte oyo ke ah patron, patron esika mosala nayebisi ete nga bokono nzoka na lefo malade na prefere ovanda na ndako natalaka natali akoleka pa kozonga neti kaka defile demode. Bato bacomprendre yango so na live bien mpo papa mobimba etikala oyo mpe so etikala bazela sorti ya concert wana, live streaming 5 $. En tout cas quatre akotisi na journée moko yaki daye moko ebisinga ah petit cop eza vrai cop na journée moko plus de 110 000 et quelque. Nga ah boss, badépense oyo to balimero osali ba 50 000, comment to récolter nga? Je suis quatre, azala calme bongo posalenga mpena pasi. Yo moko omona makambo to esalami wana, est ce que omonake réussite osalama na eloko wana? Réussite eyaki da mpona journée moko. Bato basombaki en ligne, basombaki 5 $ mpo batala, ekotisaki da ba 110 000 et quelques dollars. Babiki na préféré nabeta nanga wanaki na stade Martyrs na Francophonie. Bato ya Francophonie bazwi combien? Ba 80 000, ba 100 000 $. Te, l'honorable alobaki, l'honorable Zakari Barabas alobaki yango, l'honorable alobaki yango, bazwi ba 100 000 $, ba 80 000 $. Babengaka yango diabole C4. Boya koloba bongo. Biso na konko tobakisa ba zéro te. So bakabeli 80, loba 800. Wana kaka mpo bino bozalaki te. Yango wana mpo so bozalaki mpo olinga okumisa yango. Kokumisa, c'est trop dire. Koboya mpe, c'est trop dire. Eza initiative, toboyi te. Eboso so bapesi bino neti bato omona papa chéri akobeta le 3, toomona Héritier Watana bakobeta, toomona ve na biso Fali akobeta, Fali akobeta le 8 na jour ye moto akoclôturer, tomona bamusicien mosusu bakobeta. Siko so babakisi bino mabe te? Te, calendrier eza chargé. Bino calendrier eza chargé. Photo ebeta ya Dubai, photo ebeta ya Canada, toa na matanga, tout ça. Donc ta mpe toa so na matanga, moto akufeli nani? La plus belle voix féminine d'Afrique, ye moto akufeli. Normalement bato tu baobeta na Martyrs fa basenga ata ba une minute de silence mpona mama Cindy Le Cœur. Est-ce que bozwi, bozwi quand même? Aza seule femme oyo azodefendre. Non, asenga ngo nde Rebo, moni Rebo moto apasola mai mpo bino tu bozwa espace lelo. Après bamama na biso batyala mwana. Mbilabel. Bamama so batyala mwana, après bamama so batyala mwana bapongolove, bamama so batyala mwana bapongolove. Te, na tubo mama Mbilabel. Nabi. Bon, tcha Mira kasi. Après bamama so batyala Mira kasi. Te, Mira na mwana bango asuka, Mira, Mira Queen na mwana bango asuka oya immortalise ye nyonga kala na Kolwezi. Boss zwa ntango oyoka mpe Mira esala bien. Donc après bamama na biso batyala mwana, taya kopasola nzela na jeunesse na génération oyo eza Cindy Le Cœur, po barebo bazwa espace, banita mwarabu, ba MG30, bango tout mpo bazwa espace. Faye Cindy Le Cœur aya pena bachance na ngai ya bomwana, ocomprendre, epesa bango tout baénergie. Siko akufeli mama, donc nasi Rebo Chulo avant ta mosu amata podium, Rebo ndo asala yango. Abeta lobi dimanche na Vélodrome. Ah, c'est bon, wana fief na mabele na. Ouais, non, ozala nasakeli mpena ta mosu 200 personnes na koti. Mais okoloba nini bwana matanga? C'est vrai que est ce que bozwi quand même bacondoléance ya badifférents musiciens? Bon, jusqu'à l'instant nga no na koti pene internet se na oti olamuka kaka taka aire tokota. Mais normalement déjà efai bato mosusu basala yango lobi. Basala na bango. Est ce que yango ezalaka ya kosenga to ezaka se sentir touché? Osala yango soki oboyi yo mpo okufela mama to okufela mama, oyebi pasi. Parce que Cindy Le Cœur acollègue bamusicien ebele, bastar ebele. Normalement bastar na mpe fo basala yango. Te, acontribue mpe na bacarrière ya bato ebele, aparticipe na badisque ya bato ebele avant ya Latino. Latino nde moto epesa sikoyo lumière, valeur oyo baboya kopesa baplace oyo to azalaki wana. Latino moto epesa lumière wana mpo bacharlotte Dipanda bareconnaître bango moko toyembaka. Mais la plus belle voix féminine d'Afrique, c'est Cindy Le Cœur. Moto ayebi honorable na madame Cindy Le Cœur, moto ayebi komanyola moi soki ayemba nde asaka micro, ayebi ocréer des na micro. Bato boko bino mona Latino boko se comporter ndeni mpo bolela mama ya madame ya patron na bino, bolele nde? Bon, omoni bastratégie ya deuil nde deuil ekendele ya dispositif non tozwi nyonso te, mais tozocompatir na honorable place toali biso tu toza wana na groupe, tozosolola yango déjà. Donc tozocompatir na ye place ayali, toyebi émotion aza nango, être cher le roi mama na ye père. Toyebi bana baka bana bamare, biso bakongo tobenga yango kipudi mpo bakoselaka papa zemi mais mama te. Donc mokolo mwana eyaka mama, bakongo babengana bakepa banoko na yo. Parce que preuve oza mwana na ngai, eza ADN te, mpo para ya ADN na pile mpe kolemba epesi mpe kota z, ozo comprendre? Voilà. Actuellement boarrêté ba arrêté no baactivité baactivité tout mpona kosala makambo oyo bokutani nango. Donc Quartier Latin en deuil, baperdre mama ya Cindy Le Cœur. Je pense que bozalaki ebele ya kotala émission na biso. Tu peux dire quoi na bafanatique nyonso tu ya Quartier Latino? Bako retenir nini à travers cette émission, Blana mwana Bon, mama? Latino tout place toali, tovandaka na se, tokufeli mama ya mama ni mama na biso, donc tozalaka na se bala ya terre. Donc actuellement nyonso eza mpena nanu stoppé, drapeau eza na katikati, drapeau eza na Bolingi botyela biso générique ya mwinda oyo bozali déjà en plein tournage. Tournage ya Donc clip. Bozala patient, bozwango Mwinda eza na kati album ya deuxième volume to eza kaka type Les mo jeunes bobimisa les jeunes Les jeunes suite? Suite. Ah, d'accord. Lelo balbum ebima susu te, mbamo Ekomaka nyonso type, ekomaka type, type par type. Comprendre, so oboti bana ebele, mbamo ya incapacité olesa bango, fo botaka moko moko. Promotion eza kolesa, kotangisa te, eza blague te, ozo comprendre? Fo futa tres, fo futa mt MTV, fo futa Channel O, fo futa boye. Bato baoréclame kaka eloko moko, babi Quartier Latin niveau ya matraquage oyo bango bayebeli eza esu bongo te. Je pense que tozwa la prochaine, tolingi totyana au moins stop na makambo mosusu parce que boza éprouvé. Toboyi tobetabeta babale mpo ke ozongisi esala mwa bien te. Alors na préféré tokabwana mwa eloko moko boye ya madame Cindy Le Cœur, mais tokanisa mare na nzela ya loyembo ya madame Cindy. Te, me kasi nzembo ebimisa mare kaka ti kaka nzembo ebimisa mare wana te. Oyo nazalaki kaka mwasali babe bizengwe ba basusu e nasalelaki bible, kasi ozaleli registre de commerce o otielinga couvre-feu na baprojet na nga genome o kaka maloba oyebisaki nga okobalanga, lelo ekomi contraire. Onéglige moto alingaki yo na ntango ya pasi, oprevoir alingi yo mpo ozwi ejour okokoma na yo bipatapata. Mwana mama. Obominga otiwenga. Donc bambote na bino bato balingaka Blana, plus de 140 90 649 54 86, Jean Epenge de Lwalaba, olingaka kala na Kolwezi. Opesa no numéro, opesa no bambote, tokotikela yo. Est ce que obiki Héritier Watanabe auti operdre koperdre musicien, bazwi mama na choc, basala accident na niveau ya Guinée équatoriale, ozo courant? Bon, namonaki photo, mais nayebi te soki moto akufi to moto. Bon, nayebi kote kokufa na junior l'information te, mais Héritier Watanabe déjà azalaka na cœur ti oyebi Watakala na cœur. Tozocompatir mpe na ye place azali, azala fort. Eza makambo eyaka, omoni Nzambe aza maître ata na circonstance. Ye moto ayebi mpo ani acréer circonstance wana, nsima nango mpo ebota nini. Donc soki ebota positivité, togloire, toglorifie mpe kaka. Soki mpe ebota mpe négativité, torendre ye kaka bagloire. Mais nayebi ke ebota positivité. Wata azalaka fort, oleki da baobstacle nyonso oyo esalaka moto alemba. Alemba ndule, voilà. Étape oyo okomi nango eza nde ya kokotisa nde mbongo, donc kokwala baproducteur, baproduction. Donc yo fo kotisa nde lara mpo obundi trop na ndule, ozwa mpena ta otonga baimmeuble na yo, otonga bachateau mpe babateau. Étape yo okomi nango, étape olela lisusu te, ekomi étape nde ya bagloire. Ye moko abi chemin de nini? Chemin de gloire. Donc mapamboli ebele. Mapamboli ebele. Voilà, c'était la Blana mon maman on a quelques dédicaces. Moi, je pense que topesi Ilunga kala la mbote wa otala biso. Tatiana Bitono, ah, sera nanga moko ya bien à Paris, on a ça dit so vandi mutu moko alobi ah, a penser na yo, alobi ke non, ah Ibra. Betata mo tour wana. Mama José Kaindo. Tatiana Bitono. Mama José Naza Kaindo, kolela yo napesi mabe. Badonaldo bambote place baali. Mama José Kaindo, place baali, napesi yo bambote. Donc toza na bino, toza mpena na bino de cœur. Bajonas Benga, bave na ngai Jonas Benga, Cédric Beng na Italie wana, napesi ye mbote. Donc bato tu bolandaka Blana, les amis de Blana, Anderson Amberson kuna na Ituri, les amis de Blana ezala elala te. Donc ezala te ba les amis de Blana mpe ya Kinshasa awa, napesi bino bambote place boali no. Patience Kikobo, boza ebele na kati, babob Maponze, boza Mireille Kabongo, boza ebele wana. Donc plus 240 90 649 54 86, bozwi Blana ye moko, mama Emilie Nzemba, tous pepele ya Mbetolo. Donc toi de cœur. Voilà, c'était là mwana mama nana Blana oyo tozalaki na ye tout au long émission na biso. Bino bo comprendre ba propos ya Blana. Blana a touché touché te, mais Blana alobi kaka vérité oyo eleki na nzela ya francophonie. Et puis apesi ba raison pourquoi bango babeti te, bazalaki contacté te. Et alors jusqu'aujourd'hui bazwi mpe matanga. Donc toyebi te ndenge nini oleka na, mais le bureau wana eza wana. Soki boza na posa babeta, je pense que bokosola toujours na bureau. Bino mo boyebi nde bokosolola. Et napesi un grand merci à toute l'équipe de Congo Mokili. Nabosanaka te le réalisateur de cette émission, Arnold. Nabosani te Tatiana Bitono, Sheila Kibwila, le premier partenaire de cette émission est Aline Mwimba, Laure Manzekou. Bon séjour à toi depuis Dubaï. Nabosanaka te, nabosani te ma famille, nabosani te bandeko nyonso surtout batalaka biso. Boss Kalala Ilunga, un grand merci à vous parce que kaka nde olobaka, kaka nde osalaka. Donc merci na bandeko nyonso to batalaka biso, bapota biso. Mais docteur Jackson Lubanga, encore une fois, Tatiana Bitono, naza kolela mabe parce que ozosala kaka ndenge oza koloba, eza kosala bien. Je vous aime tous. Bocontinue toujours kosuivre biso sur Congo Mokili. Chaque jour tozalaka wana mpona kopesa bino banews. Soki bocomprendre pourquoi pas tocouvrir événement ya francophonie te, parce que on était vraiment occupé na makambo mosusu et puis on n'était pas pour nous, tozwaki vraiment accès ya kozala wana te. Voilà pourquoi tozalaki en dehors ya ba makambo elekaki na francophonie kuna. Mais moi, je vous aime tous. Oyo nyonso wana na mposa contacter biso, le numéro est là au bord de l'écran. Encore une fois, d'ici là, portez-vous bien. Bye bye. Nayembi te vraiment. Mwana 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 mwana, non, nga natikela nga bai. Quand ton regard charme mon cœur, mes yeux demandent où l'âme de joie de faire dito sur mes joues. Façon motema na ngai ezelaka ya David Mangaya, l'amour que mes yeux n'ont pas vu mais que je cultive dans mon cœur. Na posé bolingo ya David Mangaya. Oh, yeah. Jour mbotama na yo, molingaki otaniza dongo. Nzambe apresedaki na négociation kaka po koéviter panique na mokili. Balobaki moye découche. Tala niveau ya beauté na yo. Ton amour a heuré mon cœur verticalement et panique horizontalement. Oyo fleurison ya bilenge, nga fani naza chanceuse. Sourire na yo eseduisa bachasse na mamelo, bakoma na tentation ya bolingo. Olala, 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 ola, olala, ya kotanisa tongo na lipeka na ngai. Zonga noki, bavieux schéma ya mawa epeliwe motema na nga obetola avec tes baisers sur toute l'étendue de mon corps. Kotulisa te badoléance na nga na batiroir ya baje t'aime na yo, bolingo na yo. Ai, kitoko, osepeli. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Ostelmac.